soi-disant ezalaki 8 valises na ba conteneur à bilamba na ba jeep to bi coquette ati mama minene lilo mama mado bi coquette na zo lata na ba film nyos to invité to yeba pas se présenter ba moko na moko parce que monsieur déjà ba lekala ba émission ils avaient ba liboso na ba émission ba tala bi déjà pourquoi ça muta ko la santé il faut ya vraiment ya biso ya YouTube to ko banda awa ngape ndo na bino qui vient pendant les kechu o ba tout otala ka Congo les TV bo na biso ko côté toujours côté la chaîne biso o to salona ba vem na biso za pasi moi que maman za ba pasi ça le nyama wa stress ba le biloko la bango que d'autres là vraiment to ko yeba to banda na maman o se présenter ba ba yeba ozanani pardon beaucoup banda na ba maman na so OK maman Combo, maman Makasi pour de cheval. Maman Charlotte, moi c'est à papa chef. Maman Charlotte, moi c'est à papa chef. Maman Rose, moi c'est à Doudou Ngafoura. Maman Rose, moi c'est à Doudou Ngafoura. Maman Do, veuve sans souci. Maman Do, veuve sans souci. Nga, Coco Bipotele, veuve Chico Poulolo. Voilà, Coco Bipotele, Chico Poulolo. Voilà, tout ça, c'est bon. Papa, voilà, tout ça, les autres, tout le monde ici dans les réseaux sociaux, internet, on a mis sur Coquette, on a juste soi-disant bilamba na bino, autre qui est audio et bimi, bloc et bimi, c'est ça que vous avez fait maman parce que yon to pesa qui sur les camarades d'aller. Merci Nabino, Bambote Nabino Nyonso. Alors, tout ça, le la 8 veuves, tout ça qui, bateau, maman na tindele bakoli, le la 8 veuves. Na moi na biso, nani, moi na combo de climat de la paix. De la paix. Alors, na 8 veuves, voilà, bon, mon biso, tout ça 5. Moi, ça m'a dit, moi, na Beli, à qui est un hôpital. Ou moi, ça m'a dit, pas ça. Moi, c'est à Dadi Kambala, à 6 mois retard, parce que ça a moi, il faut s'occuper de l'embouteillage de l'eau, rentrée scolaire. Donc, à 6 mois retard, mais à Zananzela, à Zoya. Donc, nous avons là. Batumi Balé, qui va zangi. 3. Ah! Il y a des salangomba. Hier, à sa actrice, il y a théâtre, ça théâtre, donc il y a un engagement, il y a tournage, mais imaginez, il y a déjà dans 4 alors, et Zalaki le 23 décembre, Coco ta Beninga, Coquette à Beninga, à Ebisinga Lobi, Maman Dona Zana Kolimoko Awa, mais na Kolukana Benga Bino dimanche, et ça dimanche pour tout Kabula, moi secret. Tout cela il est soleil suka kiwanda. Coquette nga na yebi Coquette as actrice na sa théâtre. Aya ko sala émission nanga ko ezalaki 11 ans sans souci na 13 ans ya Madilo. Ndi na saki na émission. Na saki na émission mi bala à la fois. Tout ça l'émission bon batuka ndi batalaka. Tamzu ngona na mona Coquette abi koli. Banda le 23 décembre, Coquette a benga nga lisusu. Oui na 2020. Coquette a bien les sous-soutés. Na yebisi pe baninga tanto kutani. Na yebisi Coco, Coquette a bien bino. Na tuni disait Coquette a bien qui? Na tuni, wa bengite. Alors, na vana na yebika tam susu ayoka ki sangome e miyela kite. Koyeba pe kolia on yebete eza nini? Eza mbongo to nini? On a pe na yebite. Na benga yepe li souté na zela ki yende mutu. Ayebisinga ye faut rappeler nga lisusu alors abenga nga teti to komi na février awa semaine o kaka oyo utiko sila oyo nde na monaki mama moko na poto abengi na France abengi ngai alobi mama do olimbisa ngai na tindelaki bino bakoli et pas Coquette est-ce que ozwaki na bakoli Gabi na yeba ke Coquette abenga le 23 décembre. Maman na bi bon ba coller komaki le 22. Gabi abenga le 23 ayebisinga ba coller ezali awa me na ko benga bino to kabola moi secret. Mais abenga nga lisusu te. Ngapi na tika parce que na yebi makamongo te ye mtunde abenga il fallait rappeler ma rappeler ki te.
bon maman na obengo lisusu plus tard eleki 2 jours maman na abenga lisusu ayebisinga mama do Coquette alobi bakoli ezali boluka bobenga ye nazwi téléphone na benga ye Coquette mama moko abengi biso na poto alobi abengi nga alobi ke bakoli eza pa na yo boy oh mama nga na belaki yango moni ke nini moyenze te me bakoli wana eza pa leki na ngai na nini na luozi na veni luozi leki na nga komo na ye Lolita alors na tina imwana na nga ya mwasi akende tango ake akomi na luozi onde a 32 awa te na matonge boy na boy vraiment moi ba complication ezaki bazoi ba numéro bien te wana mois ya décembre te car semaine passée awa semaine passée kana février bon mage amona inda kwa ngombe ndako ekangama mutu asati mwana zongi mais na informa ki baninga na nga ba veuve ngani mna pesi adresse pa ba veuve nyonso tamu na eko benga veuve ya dadi pona pesa ye adresse ndalo bi otenga Coquette yelenga koli moko ye mo mdaye otikela nga mezaki ya kofungwama kaka natiki kana batiki te ndenge ba informer nga wana natuna ke te soka pesa na janvier soki na décembre wana natuna te na ebisi mais pourquoi yo na limite ke na décembre parce que ngana Gisèle tozaki le 27 décembre pour tous en réunion moko ya basa ba artiste comédien tozaki le 27 ndena informa ki bango soki Coquette abengi bino wana tozaka le 27 décembre na limite ke zai na décembre zai abitenga he ko tikela nga mezaki ofungwama apisinga na saka même moko bi ye muto akabelinga alors poni na lobi ne kutu pourquoi pas osinelaki baninga ke yo ozwi ote ya ebsenga ndenge na pesi yo nazokende pe kotikela mwasi sans souci nazokende kotikela mwasi pululu atangi bakombo kaka na vérifier bango nyoto nde na vérifier bazwaki te mais na pesa quand même adresse au Coquette apesa inga tango mwana uti kuna amoni mutu te na bengi Coquette téléphone sonné mtayambi te na benga oto fa sonné mtayambi te tina ndenge pe téléphone wana ekangami lobi na ndenge moko na bi bon na bengi mama wana parce que ye mama na ndi mtabandaki nga na yebite na bi Coquette na tini mwana moni ndako ekangama menga na bengi Coquette téléphone sonné yambi te na yo benga téléphone ekangami yo moko benga ye loba na ye soki biloko yango eza aide biso aya tika te pa na nga bongo ba veuve mususu wa kuta bisi mamango soit nga bonne ko benga lisusu na bosi na benga lisusu abi na nga mama do yo sola na ite ngam na solo la na mama wa abai na nga na pesa biloko na nga mona kabola biloko na pesa soki ba ofele soki ni nde na yebisaki mama na nga alobi yo lobaki na ye akabola biloko pesa ba ofele mais pona ko zo biso to zuna biso te mais na mona elobel ne comme le wani ta kanda na evitaki parce que na linga bongo te na evitaki mamango aye kotindela ye message à voice abi Coquette kangisa biloko kende kotika epa ya mama Mado mais mama wana tindelinga voice wana kangisa biloko nyonso kende kotika epa ya mama Mado abenga baninga na ye po baya kozwa te pa ya mama alors na okai na voice mususu mama na ye kotindela ye na opesa bino ba voice wana kutu moyen na expliquer zaza te po mema mulai voice mususu alobi bo mama na zo kali loba moko mais carton na pesa nango su ya okangama te eza polele et c'est fungwama déjà wana Coquette ndi atindeli mama na voice wana nandingi mama ngo azolela koma yo fungula biloko bakolo biloko ngana tindeli ifalo benga bango bazala wana po bango nde ifungama na misu na bango po mama na lobaki na tindi bakoli wana eza na kati ya carton mais oya bino na kangi na tie bakombo donc c'est lokola 9 na mwana na biso wana na biso 8 alors biloko biso ezaki kana kati ya carton mais libanda ya bakoli oya kangi ateki bakombo alobi na ngai eza ba jean ba basket ba pantalon ba nini biloko ebele kaka ba fantaisie eza na kati donc wana ezaki eloko moko mutu na mutu apona boza na bana mutu apona moni ko ekoka mwana na ye ekoka mwana na ye bona bozwi ezaki bongo alors banda wana Coquette pe abenga nga lisusu te ngalobi te na yebisi bango totika temps lokola tobandaki yango jeudi vendredi samedi dimanche soki biloko eza Coquette pa olinga te ke asambwa akoya kotikela biso ye moko toza pe bamikolo te toza bamama te akoya nango soki ayaki nango tozwa
mais lokola yaki nango te maki ata ya yoki na réseaux sociaux mutu nyonso tolingaka kima likambo mutu nyonso aboyaka ngambo mutu nyonso aboyaka soni Coquette fallait aboya soni wana aboya ngambo vendredi samedi dimanche 3 jours wana ta musu tonga tozona biso bilo alors tozwi elo te ti tovandi ya mutu azwi koli ya mama ni pa Coquette aza te ainforma mpe mutu te ke biloko yango déjà se yawa boya ainforma mutu te ngalo baina ngaka ke wakoli na bino moko na kobenga bino tokabola mwa secret alors na ebe koli wana te mama wana ayebisi nga boye nasengaka na ye atanga kombo na nga te apesa kaka namonaki ke nga naza veuve na mama 9 enfants mobali akendaka mosala babenga mbamo mobali akufi alors pasi wana nayebi yango kozanga mobali nde nakanisaki nakangisa ta biloko na nga nasomba biloko ezala na ndako na nga naya nango kisasa mpona fungola magasin na ngai alors nakangisaki biloko wana nasunga bandeko na nga oyo baza lokola nga ata na bilamba oyo bango mo balata bapesa mpe bana alors eloko ye kolamusa mama wana eza nini alobi mama do ozela natindela yo baimage namoni blouse moko natielaki yo na kati ya koli wana bakanga natindelaki yo ya soki Valentino ngai ngana nazaka na nga na poto te nayebi nango makambo wana te ngai so bopesi kaka na lati alors namoni ngo na nzoto na ye alati yango atourne nango natali na bi o blouse natiele moi ça sans souci ndenge nini Coquette alati nde eloko esali ke nabandela émission mpona zwa su banimero na bino nabenga bino mpona vérifie yango moni ke nabengi alors biso tomoni nini tozwi te dès lors vous êtes au salut de marche sur votre les réseaux sociaux est-ce que Coquette vous solo na été soit proche na va contacter binoté en tout cas koloba penza ke ba proche nezaka ye moko nga na soyo mbala liboso na nga pesa ke adresse na ndenge pe bato bakena adresse iloko ezate voilà ngape na pardon ngape na zaki moi expliquer koluka kosola nkena Coquette na benga parce que ngalo bana yo information ndenge zaki tona soyo na Coquette abi peut-être yo siliki peut-être pour yo qui te mais ba ninga mso ba mso be ba qui lokola moi si ya de pe polulu abi des choses qui bloquent na yo na moi si ya ben na ya di kitambala pe et pas qui bloquent na peut-être temps à mon de l'autre tournage pe na éviter na dépendre été le peu moi na kati ya comédie ba moi tourner presque chaque jour parce que pour mata ya ko moi na tête yo be pe personne so côté on n'a pas yo soit qui alors binga asaki les choses soit qui dans ma monsieur nazoi na osani nga abenga nga le 22 décembre jour bloqué ekoma na bana posala émission Coquette abenga nga ayebisi nga bilo mo eza batindeli yo tomona ndenge ezaka vendredi si je me trompe pas ayebisi nga tomona na dimanche biso nsuba mama depuis wana pe nabengaka ye na bandaka kobenga azoyamba oyamba ti aoyamba te naku na voice mo natindelaka waku nayebi nanga teke ute pa nani na ngai kokoloba te me nalobika po déjà akosenga makambo nayebi mpe teke ute pa nani nga mpe nayebisinga Coquette na na voice yanga bilo mo eza ya ngai na bana donc comme toandi koma dia bafete awa yango moni na obenga soki oza reconnaissante ke oza na biloko mo yanga benga ngai mpo okomokanga telefone nazobenga yo ozoyamba te pardon ozoyamba te so omoni ke oza na biloko na nga obenga so mpe eza yanga mpe te bon yokaka parce que yo nde moto yebi motu atindi biloko yango nga mpe nayebi nanga moto yango atindi biloko yango te moyen mpe na sere mpe eza mpe te donc c'est que ça bon banda na banda obenge mpe atinda abanda mpe suki oyamba te na yo ovanda namoni mwasi moko abengi nga ndenge kaka obakutanga nkombo na ye ke makoko na pe na voice na ye première jour to soir makoko limbisanga vraiment naza ndeko na yo makoko bakolimbisa ebebele boyini te omoni natinde biloko mo ese bozwi me pa nani biloko te pa nani wanga je na bosala nanga kutu koli oyo ya décembre wana parce que ezwi temps mingi tu vois donc ezalaki suna motu nanga pe nde aye koyebisanga natinde biloko mpako nga bia na yo kaka abengaka nga nga kuna nazali na idée te ke akoki kolata ye déjà kuna amoni soki nini soki nini bon mpona kosoigne kaka ape moto etenga bino
déjà abenga ngai c'est vrai mais est-ce que ozwi biloko yango ayebisinga kaninga ayebisinga yo ozwinga bino nazwi biloko nakokondima te ke nazwi eloko nazwi te ntango mosusu eza na eloko moko mabe na kati ntango mosusu eza na eloko moko atiaki ke bozongisela nga sikoso nandimi ke nazwaki oyo nakozongisa euta na je suis obligé olobaki nazwi te nazwa biloko te koketa oyebiso apesinga biloko te apesinga eloko moko te abandela. Moi je ne sais pas, moi ça dadi tosolaki na ye prévoir César moi ça dadi ayebisinga ye azwaki robe moko 2 blouses foulard sac koketa obaki akabelaki ye akabeli ye soki na bafantaisie ye mpe kutu ayebisinga biko oyo ozwi nga nazwi te me ayebisaki nga ke ntango olongwa awa azoya mbala moko epa na yo nga batuka namoni ete bino boyebi ke soki nga nazwi nga mama do ayebi nga so babengi place ya baveve so babandi kaka kobenga nga ye babenga bango nyonso nga babenga sike babengi bino nga azalaka na esprit te ke soki ndeni mpo eloko soki babemisi bakopesa ngo baveve ata soki bapesi nga na bombi bakopesa nga nyonso te ya bango te ekozonga malamu biso tozwa ndambu tokabo tokozala na congélateur toa na biloko moko na kati mais tokoteka ngo ndenge moko te ube toza na congélateur mais toza na biloko oyo eza na kati eza ndenge moko te boko na bombela baninga pourkui nga nabengaka sikoyo nayebi soki nga me nde nini yo baye kotikela yo obengi baninga te otenga nayebeka ke ndenge abaki olongwa awa mbala moko oyo okozwango mbala moko yango wana nabengaki yo tenga mosalaki mabe nga tobengaki me tobenga bamama do po mama do pe ntango mosusu akoza na posa biloko na ye nga wana nayebi te ke babilamba oyo ya mama mado deja bamonango na nzoto na ye nga nayebisi ekanga bifo tozala na bomoko moni nga nasalaka so amonika mbala moko nabengaka bino nasinga na bino mpo fosa kokompromesa te na bosana e après naye kovanda nango mama mado abenga koko ozwi kolinga yango koli yango ezokende mate kitako nga amonanga koli te nini yango oteli biloko moko batindela ye biso nga koketa abengaka nga le 23 nga abengaka nga le 22 donc abengaka nga ere azozwa biloko wana parce que nayokaka na ndenge azoba na ozela nanu kokoya biloko yango ozela nanu azalaka na agence oui donc nga ese namonanga biloko yango te nango mpe kokete omeka na kobenga nabengaka ye mpe ayambaka ye te naye obenga ye ayambi te leki mpe biso aye koyamba après ntango naye koyoka ke makambo yango sikoyo mama yango sikoyo akomi kobenga ye moko olela nga koko vraiment pardon abenga nabengi mama mado ake ozwa biloko yango bapesa bango fausse adresse mwasa papa chef akendaki nayebi te mwasa papa chef akendaki nayebi te so efe nde nini mais abi nini yango mwasa papa chef akei atosona eza na lokuta binanga zela azongiseli nga bavoice oyo ya ye na mwasa papa chef ndenge azobise ke azwite mais koko namoni oza jeune mama ke bango zwa courage kende ozwa biloko wana nga sikoyo natuni ye voice mpe eza na tuni so nazwi biloko yango namemango mpa mama mado akabola yango biso abinanga ntuka biloko na nga ezalaki biloko nango nasala nango boutique eza biloko ebele atindeli nga sikoyo banini bakoli yango bacarton nga atindela ye nga nini moza na ba3 affaire nga biso oka akomaki carton mpe kobaluka kombo eza na se est ce que wana oyebaki ke biso okoma te mpo alakisa biso kaka atie komba koke atie carton alakisi ngango ke toso mpe na kokete sikoyo benga ye ok nga mpe na yo obenga kokete nde yo ya mama kokete nde nini bien biloko wana nde nini ote biloko yango ezali eza nango na okamba likambo yango ndenge ekomi boye eza nango kanga me nayoki bamama balobi yo otambusi bango otambusi bamama vraiment mpo nini boye ote natambusi bango te bango bakende ye wapi kokozi yana natuni nabenga na moto yango natinda akende ye wapi babosaninga bobenga kpak tokati buna rappele namoni ezwi temps ote bakende ye kuna te mais babisiko babima bango pesa yango epa na nga nga naza prêt yo ebisanga place ozali nga naya kozwa ngo mbala moko ole tokende tozonga sikoyo nga nalingi nakutana na yo ndo memanga place biloko ezali po adresse ozopesa bato bazomona na bango
place en haute. Oh, nga mwana qui non exacté biko na obela. Ce que vous obela vraiment ndé nous qui engagement aux biloko ya partout. Et bien parce que dans le bané sous que pour nani, na on peut se le quoi conseil. Aux engagements aux biloko ya partout belé bon bloko za na 4 yo yebiti. Mais ce qu'on dit nous ko nous sundola ngo et pas ya moko boye. OK nous sundola pas ce qui parce que là lobby à 3-4 jours. Mais ce que nous avons que souvent comme tout ce que ce mutwana a fungoli yango monte que batwa comme Jacques Olobake yo zui bilamba au monte que yo bimana oka lokuta mo boyo moyibi na makamu po eza blo ebelo que tu comme tout mususu pour nani to kati wana aye lisusu ko rappeler ngai moko ngabi pesa nga adresse kasi ko bi okete apesi nga adresse nga na rappeler nga ato mo pesi nga adresse so ba mama ba okende bazo koma te mboka oyo zo tinanga mboka bato bakoma te wana ko wini la savu tango na yebisi bongo nde akati zwa kaka ezaki na ba 15h na bon na okende na ba 15h otina bana na sama bana to koma ba 19h 18h si je me trompe pas na moni appel nekoti koko na sambo nini yango lisusu nini yango oh non pesa subilo kana te oh to solo la que le gozo pesa na pe na voice sama na bikima buzoba kima yo yebi mboko eza mboko elengi ba beta ba masolo makambo ba monite ba komisa moso ki ndengeni kimango o pesa te po anote Nathalie na moni kuna bazolo ba kombo na ngai ba lobi banani o mama na ngabite mama nani maman ate bilo ngabine te ko sala erreur wana te ba veve bana kanda no makasi pesa ba ofela mususu balata kati or bilo la bango ezai bata te pombongo ete ba papa bango baza kiti siko mwasi moko boya bibiso taza musika za même pas ndeko ya papa bana akanise ni bango alobi atinda pona ba veve na ba ofela po ya moni même bible zolo ba kaza tambe ya ba fe donc azuka pa ya ba papa moni za batindi man caché moko ya epe siko yolo ba opesa te kima buzo bana na votre bi kima buzo ba kolinga ngote na na yebi kendo za trop jeune oza ma fiancé te fiancé no fanda kabo amona ba mama ba bandi ko tomboka ko ba mabe pona et ça qui to côté belle famille no pe vanda ka mona ke mwasi ngoto linga to bala bo ba lolo bana e mo yibi ba ndo bana lo kuta ba n'importe quoi na yebi te onini ba ba bana mnoko na bango oh kare ko bima ima era kana mo bele bima ya mabe éviter na ka sai kutunira azana ayoki ke na mimea akanisa aboyi na ye abenga bibo kokonde na bika na pesa susu te na wana pesa ngofuna sala émission na la kisaba biloko oyo balobi ke nga na yibi nga tuni bon apa siko so sala émission ba chemise ola ta ki kozongisa na kati po atozongisa ba chemise on boye baka ke yango wana déjà lobaki na yeke ba koleza ko panzana kima buzo bande bonanga pesa ka bloka mo bima na kata bah bien sûr bibi tellement bien dans les réseaux sociaux parce que sur votre télé beaucoup c'est les matins gros ça na ma photo tout ça selon ma démo qui se soit dû explication correcte c'est pas pour entre parenthèses que bilo wana mama wana ta matinda ki alobaki na ye mongonde azwa yango lo yaki te sinite ke oyo mama mado na nte yaki bilamba akona ndenge akabola bino bilamba version na bino ko kia mote. En tout cas, version na tolokité. Maman na ba voice ezati. Bo zwazwango boyoka. Maman na alobaki bongo te. Ngamo na yebisa keke, potanga bando sa ko ko répondre ngake yo yebani na ete na moni lokwa mo manquement boy na benda naki. Na tunika ka ye maman ngo parce que likambo eza ye. Maman Mélanie na otanga kombo parce que choix ezati. Na yebi yebete ma Mélanie. Alobi na mama donga na tindi biloko na kuta yebisinga abi ngana yebite so koketa za na orphelinat mais na tinda kango po na 8 veuves na de la paix orphelin moko de la paix na yeba mwana so sa théâtre mais na yeba akute so za orphelin so mwana mami waso de la paix mwana mami waso yaso ona yeba akute te ke yende de la paix olimbis moni siko alors abi ezaki bino ba mama 8 ba veuve 8 na mwana na bino de la paix biloko ezaki ya mutu mususu te na bai pete ke coquette afongola yango
na baki ape donc ndenge azwaki alingende abengi bino bofongoli bosali nini bopartage mais na kati ya carton 9 colis oyo ezalaki oyo nakomai bakombo eza de la paix mwasi ya papa Dudu, mwasi ya Lokuli, yo moko mama sans souci, mwasi ya papa chef Pululu, Lisala Ngomba, Dadi Kambala. Donc na bakombo akomi atindeli ngango eza na téléphone. Alors maman na yebisinga bongo abi ezaki te ke colis ya coquette ezaki pona bino 9 tant tozo ba 8 veuve na mwana na biso parce que mwana mama iwaso aza mwana na biso donc 9 mwana na biso soki azwaki wana biso toyebi te lokwa nga naza nayebika ba numéro ya ba veuve ndio moni na contactaki ba veuve nde veuve moko kaka ya Dadi Kambala nde alobi no nga aye kotikela nga nde ezaki bongo. Ngai na tuna kwa likambo ya adresse ndio lobiki ya zaki fausse adresse bantu bakenda parce que pouvete olobi otutindaki mwana nani machine akenda kutaki porte fermée akutaki mokuti mama sokoko alobi ke babisaki comme da jeune olandela mais coquette après ça comme même adresse wana nayebi te comment tokomaki te parce que bozoka adresse wana pas na mon coquette alobi yaka ozwa biloko. En plus, il y a même maman Gisèle, moi c'est papa Dadi. Il y a quand même un vieux colis. Est-ce que un vieux colis, la même adresse, on peut se dire non? Tu y es, ouais, il y a mon abotiqué là. Non, Gisèle a le badien. Bakende kotike la e nanda. Donc il va quitter nanda. Ngai tangu apesinga adresse. Déjà adresse on va pesa kinga ngo. Na maman Mado. Le même adresse, na voice, bah répondait qui déjà qui est, na moi sa papa chef à l'obit, à qui était on a dit que maman m'a dit, mais moi na qui ne connaît pas pour adresse au Pessinga, maman Mado a tina qui moi na nuki, bayebi kutu yete ndenge bayebi kombo wana te oyatinda. Bayebi bamote. Abi ngabi mutu mususu pe atindi akende kuna akomi bayibi koma mutu parce que pesa zoti na mboko bat bakoma te wana ngana okilite po bato ba kei ba monite c'est que nga personne kei na omona te ngazaka ke yo moko zala omeminga inde yo kasite na bainde ngana ya pesa zali to memani inde ti place yango nde na ke ozongo olena kende na bana suko beta masona ya kozonga. Ça n'a pas de sens. Moi ça me Lolita. Kabia na bokeni. Na imgana okezwa poli. Yepa yepsinga soki okeyozi obenga ngapona zotinda mwana pe akende loso. Mbula pe bandi kobeta na kete na yokenda pre mbula. Wana siko ye mama to abengi ngadi susu. Ye mama ngope kuna na foto abengi ngadi susu. Oh mama ukende nanu kende kuswa biloko na bino. Byoke na okende. Nazuku tu moto. Nake na komi na adresse na tuni A32 balaki singa 32 ya mwana porte rouge nake na porte rouge na tuni loyebi Lolita na oluka ma Lolita toyebi ete toyebi kombo wana te mais eza na fille moko akoti na porte wana bakoti sika to kombo ne toyebi te ngai bana wana ezaka ye bapesi nga pitipiti na bandi o abimika siko abina zele ndamo na bandi. Si ba 20 minutes tout le monde qui va 17h na tibilo na ngaya mo na bimi zongi tiki maluba na lupango wana na oya lubi na tongo na zongi pe mama pa benginga mama na puto benginga na expliquer pe na gendeki na kuti ete kutinda kwa bukanga na bengi pe mama do na ebisi na kutinda kwa bukanga na kuti ete mena okelobi na tongo yepa ebisi ngo okelobi na tongo soko ozwi osalanga sini po mwana akendeki mpe akomi me amoni ete tongo mpe oyenaki makambo na ngai nakenda mpe nakebandela kuna nabandeli kuna nakomi kuna
nakuti porte yango balakisaki nga polele nakuti mama moko mama naluka mama Lolita nayebi ete nga nde mokolo ntakolota lo lupango mobimba natuni porte na 32 eza lokwa mibale moko bazotonga etage eza na do chantier moto aza te 32 wana mosusu nde eza na balocataire natuni na porte nyonso bayebi Lolita te bayebi Coquette te. Bon, attends, numéro de téléphone, il y a Lolita. Bon, vous avez bon numéro de téléphone Lolita. Et après ça, numéro tabi ka leki nanga Lolita, bolu ka leki nanga. Ah, il faut que tu parce que nga pe na tsoka numéro ya Lolita ngo. Yes, iko mama siko ya photo nde to sola na bengi ngapi omoni te ngapi bayebisi nga bayebi ete. Oza numéro ya Coquette ngapi na zaka na ngote atindeli nga numéro Coquette. Na bengi elenga te, na bengi ezolenga te. Ena iso ya bite nga na zongi kesala makambo nanga. Amoni. Je na yeko zonga ndeto kumosola tindenga pe ba voice ye na Coquette. Soka bengi na normal ko azo yamba te, mais na audio azo zongi sa réponse. Azo atindeli nga pe yango. Ngape na tololi na mama do abi mwana pa kendeki tuna bayebi Lolita te. Totika, ndenge to bali. Silero. Ah, si ça y est pas que nous. Nga ndenge ka mama do alobi le 22 décembre navandi na ndako nazoye appel moko oyebi nga bonjour mama na ndeli bonjour oyebi nga nazali journaliste moko na tourna na yo une fois kuna ipa na yo soki ezalaka 13e anniversaire ya vie oyebi mama moko mama atindeli bino bilo bona kobenga yo to dimanche tosangana na pesa bino bilo tovandi te mikolo eleki na bosani na ngapi lobi awa mama do abengi kende na veni boye okende epai ya journaliste epai Coquette apesa yo biloko yango eza na moto oyo atikeli komone Lolita sikoyo nalingi nakende mbula ebandi nakei mpe lisusu te ntongo etani natelemi nayebisi nake mwana nga aza na libala na ye nalangi ngazi tokende mpo yo omema kole mama do alobi il faut basengi bafilme koli wana soki ozwi yango bafilme yango eza na kombo koli na koli eza na kombo toke na mwana tokomi na numero wana te toyebi ete toke na numero mosusu toyebi ete tomoni mama moko azosukola bilamba na ngambo totuni mama wana alobi Lolita bolobi journaliste bokende na lopango wana tokati ti tozongi na lopango wana tokoti fille moko na fenêtre biso tozaki libanda na mwana totuni tozoluka Lolita fille wana azongiseli biso alobi awuti okende kaka sikoyo ake tournage kaka sikoyo kaka okopesa biso numero na ye tobenga ye papa moko na kati fenêtre eza polele ye pa afandi wana papa moko soki papa soki garçon abengi azoganga bobenga mpo na nini sikoyo mwana atinyali alobi oyo ezali aza mama na nga veuve ya papa Dodonga akei nga na insiste apesa biso numero mwana wana apesi biso numero bon tokoya luki tobimi na mwana lere mama do atindeli biso bavoice yango ndenge bandi koleka na batelefone eleki mpe na batelefone na bana
o bilamba oyo ya lati na tournage bazolakisanga bayekolakisanga mama tali mwana tali mama omoni moto oyo aza kozongiselanga réponse alobi ke akei tournage yeyo ti ye nde azali na fenêtre mpo mama yo reconnaissaka bato te okanga biloko ya bato te ye oyo fi oyo aza kozongisa ke akei sikasikoyo na tournage tokutani soki lolita soki kokete me mwana alobi ke ye oyo moto aza kozongisa réponse na kati ya ndako ozali na fenêtre me ngai mbala moko wana na koretenir kaka na koretenir elongi te sikoyo mwana alobi ye oyo te ye oyo donc il y a mon coquette, sinon que coquette fait tournage. Parce que Lolita pas tournage. Donc yes ko mwana moni Lolita na ba image wana walati bilambo balobi mama do alobi oh mais yeyo toza kosola na ye. Yeyo toza kosola. Tozali na biso. C'est ka zai ko bata na biso. Nga kende tinga no se bomba zo bomba kunya na kende. Bueno, plan sa mama e ko tenga lobi e ko ke lobi ta ma pa ma de na réseaux sociaux a fait ça sur lo wana te. Bino maman, je pense que le roi vous a toujours uni au yoki message wana. Pour baki pour lui na mukolo mutasinda kibilamba nini parce que non pardon nga ninga raté ikambu nalobi te panza po bino to boza boye panza na ngana loba oyo eza juste na yeba osamba nango abi te ka opesa te libela alobaki na nga boye koko nde na sambo na opesa lisusu te nga tuni opesa lisusu te libela abi te il faut asala émission aba de prouver biso na biloko eza na kati na kolia moko na moko ya mwasa dadi kamba déjà azwaki le tika lokola 8 pour babi ezaki ya 9 personnes donc mwasa dadi kamba azwaki c'est que tika 8 a prouver biso ba koli moko ba kombo na biso et le reste o tika ki wana a kopesa nous donc on peut se beaucoup dans moko mais il faut ça dans l'émission prouver biso ne mambo panzani pour ça pas prouver biso que azui na ye eloko mutu te ngana tuna kinga parce que ba chemise oyo la tu wana o mama na moni akosi ozoni se mama do ba chemise wana ye ayibisinga ke makambo nanu ye peut faire ça dans l'émission ala kisabatu biloko batinda biso ke azui na ye te sima aopesa. On a une question pour le bac qui est au bas de réseaux sociaux qui est l'homme sous quoi tu vas l'appeler ça vraiment. Pour nous explication et mon coquet de numéro bien un téléphone. Dans le bureau qu'on devait bâtir, le bureau plus haut il y a là dans zotoana. Et là le bureau où il mon cours bah pour qui coquet et le voir maman na. Et ça oh ya kuimba comme même sur la maison na yemo pour na au c'est que na mo au là. Et yemo na kamba qui le mot coquet là tu sais le même maman yemo zo kamba ça na côté est-ce que maman mo bino boye piété pour avoir sur la ligne na côté est-ce que ba chemi na trouble parce que na mo ba photo mo côté de mise avec na qui ofeli na tina là na éviter faut tout que ba to ba photo ya classe mo na makapo ya dike apesa ki bino soit disant ezana ba kombo ko beta mi apesa ki e apona do oyo se pensa e azo c'est ça boka sika ngape omoni ngape tana yoki bongo wana na kati mo na bazia sala ngata na yoki bongo ke mama wana alobaki nanga na pesa bino ya bino o bakoma alors o mususu wana ya wana mona ile kwa selo kwa mata na tikaki na yebisi mama wana en tout cas solo la na ina koketi yemoko azwa biloko o ya biso aya kopesa biso vous comprenez de maman ngo pe alobaki ke kanga ya a répondre maman ke carton na pesa su mobimba te ba fo se zali bo Hollanda carton za su mobimba te ayebisi mama wana bon biso na carton za la mobimba neza la mobimba te biso toza na magie te to yebi pete ke batindela ki biso biloko koketi nde mobengi mais ko benga na décembre ko banda décembre wana soki le 22 le 23 tozangisi 2 jours abenga mutu moko lisusu te pona ko yeba yango na février awa mama wana nde ye moko mukolo biloko nde aye ko benga biso soki
mama na pété nde toyebi pété ke biso batindelaki biso biloko alors mama wana ye moko nde aye kobenga moko na moko ke biloko na bino natindaki eske nazwaki ngai ndayebisi nga ke place nafungwami mpo namoni oyo natiaki na kati ya koli na oyo na mbalaki namoni yango alatiaka mosala nango teyaki na biloko mosusu atiaki soki amfrage azolakisa mwana mobali moko soki azalaki mobali na ye mponga mpe na batelefone nde mofoli nete monamoni mwana mobali yango alati yango bon wana nayebi te soki wana nayebi te te biloko oyo batindaki ta mosusu mo ndenge alobi ke ape na problème ya miso papa Serge aza na kati te non alobi fille moko non Gisèle balobi fille moko nde azalaki wana moto alataki chemise moko ya carré eza ya mama ya mandolina donc eza papa Serge te ye alobi boyoki mpe mandolina ndenge alobi ke aza mpe na problème ya misu donc balobi papa Serge te fille moko azalaki wana pembeni ngai nayebi na ngati alobi kaka motu moko balati soki ensemble moko wana ezalaki mpe kaka na kati ya carton wana na kati ya koli na ngati oyo alobaki donc ye mpo na ye alobi ke ngai natindaki apesa bino mais nalobaki te atanga nkombo na ngai mpe te boyeba ngai te bomona kaka ke ngai nasali don moko songolo alors naye kolamuka ntango namoni Coquette akomi kotourne na bilamba oyo ezalaki na kati ya koli ya Mamadou ozo comprendre donc eza ndenge wana boyoka bavoice biso toza na magie te mage appel na ye asalaka na décembre ke bakoli na bino eza nga ole abengi nga abika Mamadou koli moko eza awa loba bon koli moko eza awa mais na obenga bino wa dimanche moko boye toya po tokabola ta secret alors nayeba ete koli yango ntango mosuku ekokozala mbongo ntango mosuku ekozala soki nini nayebaki te eza nini motango abengi bongo nazelaka appel ya Coquette na nde tokomi février namoni appel ya Coquette te moto aye kobenga nde mama wana po amoni bilamba na ye Coquette alati aojoue nango wana mama wana nga mpe ntango namoni ke Coquette asali lokola mama do yo moto solola na ye te ngamu nasolola na ye namoni o biloko moko lokola bien te nazongeli kaka ye mama wana parce que ye nde ainforme ke biloko na biso ye ya ntina mama ye nabengi Coquette ndenge azolobela wana nga amoni yo mosolola na yokolo biloko aya otika ngo non ezela nanu te koko alobi te ke babaki bakabeli non donc babien mpasi tozali sango epanzanaka makasi nalinga likambo na nga tokende nango ye eloko nga asoli na Gisèle na Gisèle nde nozwi abi ya koko nazwi robe moko soki na deux blouses na mwa biloko moko ayebisa ye nga mais saki nde Coquette alobi akabelaki nga Coquette alobi te akabela biloko nyonso alobaki kaka na sac c'est tout Kala Coquette abengaki nga mpe nayebaki te makambo ya biloko batinaki na biloko Coquette abengi nga alobi na nga mama Gisèle oza awa tinga na explike mpe place na nga jour ebongai tokutana tokutani te aye kobenga nga alobi nango nde aye koyebisa yango zable epesa esika nazalaki ye apesi nga koli na nga yaka apesi nga koli na nga abi na nga te esala rose oloba mama wana ozwi biloko aye tokanga mpe foto mama wana amona biloko oyo mama to nayebaki ye te nayokaki kaka songo nde mama mado abengaka nga binanga biloko na biso ete batindeli biso maa kokopa abengaki nga na ndoko oyeba siko te biloko yango uti wapi nayebi mpe moto atindi yango mpe te naseka mama merci
na koli otindeli nga nayebaki na nga te euti wapi ebandelaki ndenge nini nazongo na janvier ozwaki réponse ya maman te nazwaki réponse yango aseleka voice na bi mama merci nabika mama merci esina ye atindeli esili nango Alors, tant que je continue dans les réseaux sociaux, quand même, je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses, olita ya obenga ye ko bazo teleta makoni yo sana peut-être yo za mutu na ye quoi oye yo a même dozu koli tant on a beaucoup de réseaux sociaux aujourd'hui toi on solane déjà bon na solane te pour na za numéro na pocket na numéro pocket voilà bengi la wana pocket abenga anga na koti ya numéro na déjà ka bengi on moni ka bengi numéro mais le quoi na te po ba ko banda pa na bango ko na yeba histoire wana te ozomona kotanga bengi nga na yebi tanga lobi na nga zoya pa na bango teke ya kosila nini na bango po bango nde bayebaki place biloko wane kutaki banosola bayebaki deja makambo siko nga na okama kama bada zoyebisanga abi na nga biloko bango bazwi te makambo mbala moko kolini ezalaki ya mbale to nono mbale bon kolini nanga ezalaki balaki yango mais ezalaki na nino bakanga wana ezalaki ya ofongwa biloko bakangela scotch scotch wana nde bakangelaki yango place wana ezalaki ya ofongwa bongo na jus pe atiaki bakombo alobi atiaki bakombo nyonso na likolo namoni kombo nanga apesi nga nazwi mpe foto bakangi foto nga mpe naseli voice nasengi mama na merci nga mpe nayebika nde nasenga merci eka kotinda mpe bavoice nyonso ya bato na bafoto wana pa mama wana biloko nini ezalaki na kati ya kolina nga biloko ezali na kati mama ngo mpe abengai nga tuna yengo ozwaki biloko nini esikaki ye na bi nazwi robe moko nazwi na elamba moko ya foulard na moko ezalaki ya buka mapeka na foulard nazwi na biloko matoi na kati bon kokete abaki apesi nga saki ndenge ayaki abi yanga saki napesi lokwa yango alors par moment pour se dire que le coquette ça nous dit à appliquer que avant que ça bino biloko pour ça non émission bien aux yeux bon mpona nga nakoloba boye omoni mutu na mokili mpo otambola malamu fo kozala toujours semble po biloko wana eyaki le 22 décembre makambo ebimaki te kokete aza na bandeko ata soki maladi ekweyisaki nandimi te ke banda le 22 décembre wana kokete asolola na telefone te nandimi te parce que banda le 22 décembre abenga mutu te ke ya kozwa biloko tokomi lelo février makambo ekomi obimake alataki ye moko mpe alobiki apanzaki déjà carton eyaki mpona nkombo na yo te ye mpona nkombo ya baveve ntango déjà sa apanzaki na ndimi na nga te ke eloko moko ya malonga ekozala lisusu mpona nga eza problème na ye na veve oyo wana parce que ezalaki dépense na biso te mbongo esomba bilamba ezalaki ya veve wana koli mutu akangaki afuti agence ezalaki ka veve wana alors coquette ausila na kaka na mama wana parce que biso pe toyebi na biso te tosali ka émission mpona mibali na biso na badate na bango ndenge ekokaki comme d'habitude ezalaka bongo mpo na loba yango tozalaka basi ya baenseignant te nde toloba yango tozalaka yo ya biso elekaka kaka fo botala yango partout eza bongo mokili mobimba tolobi mama asengaki toloba soki tozwaki biloko mama wana mpena insistaki bosala émission boloba soki po alobaki mwana na moni ete akomosakana na ngai bosala émission boloba soki bozwaki alors biso ye ope bomoni biso eza mwasa mundwere aye te nasina expliquer bino ko mwana beli azwi biloko te Zizel pe ye oyo azwaki ya ye na kanisi bomoni boyoki pe ndenge alobi mais ndenge tovandi ya biso nyonso tu mutu azwi biloko aza te alors soki ye alobi asala nanu émission bongo nsima ya kopesa biloko wana etali biso te ye nde akoyeba biso etali biso te biso mpe toyeba eteke bakotindela biso biloko motindo biloko mpe motindi biloko basolaka kaka na ye alors ekomi sikoyo likambo ya ye na kolo biloko ndenge kolo biloko adeside ndenge akosala soki akobalola soki nini soki alobaki biloko na ngai zongisa na poto kaka ye soki alobaki ekomisa biloko parce que kokomisa wana se asengaki yango déjà avant
mpona biso to ekomite atindi biso boloba parce que nakomomona ngo baje ezolekela ye na pike crise to nini biloko na ngai ebele bongo mais biso tomona biloko te tozala place mpe ekomela te alors ndenge eza wana nakopesaka conseil moko moni mutu kotambola so ozotambola na mokili ofo oyeba ndeni ya otambola nga naza napesika exemple moko mama moko aza na poto na Paris apesaka nga confiance toyebani te kaka na mongongo mo nde tosolola na telefone totika osolola ni kutu na WhatsApp te abi alinga biloko wana te tosolola ata na WhatsApp ata mokolo mo te na normal abanoti na mbongo lobi bandeko na nga moi des autres déjà mama do eske na ko peso confiance na tina mbongo na confio mutu moko so mbongo ne ye opesaka po bakabola na famille na po papa na biso abela ba ko eleki azomona mbongo te mwana mwasi wana auti na mbongo ipana nga na benga garçon wana so ka mbongo ne ye na bengi garçon wana o uta njili aoya azwi na bi o ya kingandi akena ngo apesi papa mwana mwasi so aza mbongo ta osenga ngale msu mama do afamba futa biso lukelanga mutu kuna adef sanganga na banda ko defa mbongo e pas garçon mona misana ni na lemba ya changer na odefa ata 300 ata combien na defi na pesi na famille na bango mukola otinda na zone seli garçon mutu mo pe na Allemagne même no wazuluka téléphone no wazana mbongo te no tina pesa ba nièce na otinda mena mona eboete ngai na pesa abatwana mbongo moni mokili bonga bongo wana eza conseil na opesa na mutu mote na opesa neti na bato ebele po conseil ato te mwana so pe mutu azangi na litoire oyo kalekaki asaya nini akangi alors mokili tosalaka mabe te tolingaka tosala bolamu oyo na lobi ye alobi ke akoya nango ke asala nano émission kasi ntango azosala émission na ezalaka aboye te ngai oyo naosala émission na lobi biloko na bango yango nasalaki nango eloko te mais neti ngama ado so namoni ke eza bafongolaki nayeba bascotch wana ya poto nde ekangaka so namoni ke bafongola na ozwa te parce que nazali mpe na posa biloko te neti nga mpo na nga na part na nga eke namoni yango eza déjà touché na ozwa te na atuka so eza touché na nga mpo na nga selon nga mama moko mama yo mutu amutalo bapoto yaki mutu amutazama ngako yanayebi te yanayebi te po eloko eyaki depuis décembre abenga ngai azobenga yo dimanche tokuta naye bozwa banda wana mpe na bosana nga bango bakangi dati nga na bosana kuna dati wana décembre ezaki dati sikoyo lelo nakoyeba nini eza na kati ya koli mpona kende bozwa nayebi te epuis mama wana alobi lo moko nayebi te eloko nini ye alingaki kosala na biloko wana po ezwa temps ebele parce que kobela na ye ezalaki ya okota hôpital te nayebi ke tant aussi c'est mission oya na bavese baolele bofele baolele na bafamille na biso ya afrika soki mama aboti mokie ezala ba 5 sikoyo so natali na 9 mama wana seke bana bakoza ata ba 45 o kokete mpena 45 orphelin balelaka na nkombo na yo nga na omona oza trop jeune epesi nga mpasi mai nga napesa nga confiance nayebi ke so osisi kosala émission oya nango so eza na nde mama do alobi so eza na oka ya okanga mama do ozwana ye bato baozwana bango so eza nango ya ofungola ata mosusu bato baobanga bayebi te kokokanga maye nango menga tombola bato eza nango ebele bongo nde nalati boye nalati biloko eutaki pa coquete no tolati biso nyonso moto aye mutakalaka aza te soki okoya nango soki mpo okoya nango te yo kaka bon ngwanzo ya bato ezali tombola bato ezali marché mongo kwa tombola ezali kato ezali vraiment ngata
oyino nango te eza nango ndenge moko famille eza kaka toechange apesi réponse te oyoki nga tozoreve naa na confiance na ye aoya nango déjà eyaki comme déjà kuna euti aéroport euti France ekomi atikozwa na biso mpenza bien coquette osengaka sengaka ye bambongo bino bamama na bisika nini yango tosenga osengaka sengaka bambongo akabelaka mpe bino mpe ayedaka bino tokutanaka bisika amoni kona tima ingatike mo boye envers ye bino bakabelaka bino me makambo mele lokola so neti ndenge nini nayebi te nimero na toyebi te esika vanda toyebi te toza ebele moni baveve ezaka ya biso te toza ebele tokoloba teke balelelaka ye toyebi te ntango mosusu eza na bamosusu balelelaka ye me motu lokoanga numero nekutu na nango nasala na émission mais soki nakutai na eboye na nzela ntuka ntango mosusu nakoyeba ete bon mpona kolelela ye neti ngai ka nde nalobi nayebi coquette na théâtre mais mpona émission kosala ni mbala liboso émission kaka ya mwana mbala moko likambo wana ya kolelela wana nga mpe nalandaki basengaka ye ana ndako nzala tout ça nayebi te ndenge ka mama alobi toza baveve ebele me biso oyo tozawa toye mpona likambo ya biloko oyo batindaki toye mingi mpona likambo batindaki mpe kombo ya coquette mpo ye nde moto ayambaki koli fa ye biloko wana avant aloba nano makambo ebelebele ozo comprendre ntango bamama baotanga coquette baotanga mama Mélanie motindi biloko moyambi biloko coquette alors kombo wana mibale ntango ezotanga na moto atindi na yo moto oyambaki kombo netanga mpamba te parce que ayambaki mpe azo reconnaître ke ayambaki alors pesa bakolo biloko opesi te ntango yo opesi te mokili oloba nini mokili bakokalifio na ndenge nyonso mais neti nga so eza ngai neti makambo boye nakomikitisa na ngai nakoisolola na mama wana mingi nakomikitisa mpo osolaka na kolo biloko ata lelo oyo kuna obakisa na ndenge nini me kolo biloko moto azomona na mpasi ya biloko na ye oyo atindaki bato yatindelaki bazwi te sikoyo biso neti ngabo nga mpe moto batindeli biloko namoni yango mpe te esanga na mpasi te parceke namoni yango te me mpasi na ngai eza ya veve wana ozo comprendre naoyokela nde veve wana mawa parceke atindi biloko na olobo omoni bato oyo le mosusu tosalaka baémission bomonaka tosali émission totiaka banimero na biso totindaka te topesaka banimero alors pourquoi pas nde totindaka banimero bongo so olobi ke nasangisa par exemple parce que kotinda ndamu le mosu ekozala mpasi ozwi parmi baveve wana olandaki émission na bango ozwi nimero na ye obengi ye otia en contact le mosu na agence zela nasilisa opesi parce que eza ya biso wana ekomi ezalaki coquette akabola bato soki baofeline soki nini mutu mpe akondima na minute oyo toyebi te soki mpe ezalaki bongo so ezalaki bongo te nayebi te alors tokotala soki mama oye mo mpa osala émission nazoka soki mpe asalaki déjà bato mpe balandi ye tout ça alors lokola eza bongo mwana na biso lokola ndima eke nazwaki biso mpe bamama toza témoignage monene parce que toza na bon moi tozwi biloko na maboko na ye te alors eza likambo asolola na mama wana mpo mokili ebalolango kaka ndenge ebele ebalolango ndenge ebele bote obien lelo toloba maloba mabe obo mwana boyeboye te tolimbisi soki alingi apesi biso soki alingi te alati aza mwana eza kitoko toboyi na biso te tokolobele maloba mabe te soki tozwaki biloko lokola tozwaki te asengi il faut toloba parce que ye mpe eza pele ya mosusu mwa bato mosusu mpe nde oyoka elobela bato nde pele mosusu baoloba na ye eye mamango boye asengi vraiment oyo eza kwa kosambwisa boloba soki bozwaki yango nde touti oloba tozwaki te mpo na nga namoni yango te namona koli te nasatandaki mpe nango te alors eza likambo
yende aswani kaka na mama watinda ki biloko parce que ceux qui lo mo bo koketa yena ndaku nanga zui akena ngo wana ezande mususu mais wana batindi ni yepeka mutayamba ke yepeka mutamonaki alors tout ça problème na été asbongisa na mama wana c'est tout nga vraiment dans un rapport ma coquette point est-ce que deux avec na quatre na bien tous en on a problème té pour ça on a problème na les émission na été na biloko pe coquette na ça un problème na été mais c'est que galerie mon ça na mo ndi na za pe boza na mo biloko ya ki na été donc na moni tina ni na ko kanga kanda tina biloko kutu na yebi na ngate na moni kutu pété ça comme kanda tina na kanda so moni na leki ça juste pour basala ki appelle na ba maman surtout que au biloko na ezali so na monanité mona bien tinga déjà fifika 14 déjà c'est na bikoko ben ba koli na petit ba koli biloko ezali nde naza boye zomi pe na otaye ko za biloko et pas Rachel Mukomene auto zonga kutu na auto za biloko pas moi ça papa Adrien Mangasa auto za biloko na pas Rachel Mukomene na biloko yera ya nango mais conseil ezaka kake mbalasima vraiment pour ça la iloko sanité parce que maman on a ayebi yote atiki bato belé apesi yo confiance vous comprenez lelo apesi yo bilamba loba ko ba mukezo conteneur wana au Kabo loba kuna ko ba nuke na somba lopango moko ta musuka okitate yo sombelanga mais ata ceux qui a ça la monte ceux qui déjà ça la qui monika nesa mo ke na ndenge biloko e monanité surtout benga ngo meli surtout benga ngo ndena ebité mais mo peso ipo kabola ki ngo ça mo pe ngai kaka kokende banga mo ki mambo za mi bale ça mo pe kaka ngai kokende ke bango va ate asali bien donc non pas sa confiance on va ko tout amité mo bato mususu que le so nga ça la problème il y a à partir de la nikambo yo au sali lelo na ko ba so ko za na fiancé so za muto neti abanga amini ako banga biloka ya ba mama belé na ba orphelin so 45 ko Amélie abangi ba onte bonga mamno robeba belle famille pe mususu ba diembela kana nikamo boy ata boza na bino be meso alinga diembela akoka place mo pe a diembeli moni te ke makamno belé et baby donc pour nangai vraiment kolembate maman ona mukilisa maliloba avant ozwa biloko wana bosolo laka ndenge pe makambo esalami pe pour nanga na oloba na okake zonga kake pa mamango benga kaka mamango bosolo la déjà mabe eye bosolo na mamango soko ko raisonner que après émission zo sala oyo tika biloko yo ce qui peut monique ndenge loba na ngake ndenge sambo soki ndenge nini yo kaka men ngala na kanda na ote tokoza pe na kanda te po to monani kana ba makambo kwa kanda eza ya nini donc na ningi o mine koke na ningi zala na Agence Jonathan Ayel ayena makambo ya sika lisusu akanisi ba famille livraison à domicile Wenzenandaku agence Jonathan Ayel kisinjora yayo koma gite nzala sina kichasa yange yeko taka yanga kisinjora vraiment eye ndako efa pena bailo bana ndako mama pena fandi ba para ba fandi baile vraiment na ndako voilà kisinjora zuyaye bongo pamphile bino bolobi nini agence ezaka moko na niveau ya France Jonathan Ayel agence oyo musana ngwesa meza pona nini livraison à domicile na Kinshasa ezali ke tango za na France oza na bandeko na Kinshasa okomi na posa osala bandeko na provision agence wana atindi aza na ba agent na niveau ya Kinshasa bakei na marché basali yo ba provision nyonso za na ngoposa ezala mafuta ezala fufu ezala mbisa mai basombeli yo timo tukeye tikeli yo na lopango wo mutu tout en France agence yaka moko so za vraiment la besoin bandeko no balia penda kitoko agence yaka moko Jonathan Ayel agence Jonathan Ayel mais mabiso ka nozo mabiso wana ba famille na Kinshasa ba sepela agence Jonathan Ayel Wenzenandaku